Kabila demande ministère ya justice. Kabila demande ministère affaires étrangères. Kabila demande ministère intérieur. Kabila demande finance, c'est-à-dire na ba portefeuille. Et le FCC akomi oyo babengi blocage ya république na ntina ete makambo ewumela to consommer oyo babengi temps après peuple aya ko sanctionner biso. Bawuta ba diaspora oyo totikala komona bango te panda tobandaki kobunda. Ba diaspora oyo toyebi toyebi bango efe ya ba diaspora ya ba Bolivie ya ba Costa Rica. Marche oyo lelo na reporte mpo natala ce que les, les responsables de l'UDPS vont faire. Bokomona marche meme ya deboulonnage ya cabinet président. Répondre na invitation oyo nasali bino lelo na na ntina ya kosala communication politique en rapport na situation nakozala mingi beaucoup plus na oyo etali problématique ya sortie ya gouvernement mpe nakoexplike badetail mwa mingi mpe nakopesa mise au point na marche oyo nalansaki tant que citoyen marche ya lundi le 22 problématique ya gouvernement eza ete Kabila l'heure azalaki na pouvoir il avait accepté de nous donner la moitié ya ba ministre ya, ya ba ministre na gouvernement mais torejetaka offre wana boyoka ba masolo ya ba ibize consort parce qu'il était au pouvoir mpo allonge pouvoir na ye Kabila était prêt mais lelo Kabila aza na bokonzi te ekomi le contraire Kabila na coalition oyo Fatshi asali pour qu'il y ait oyo babengi l'unité nationale et la paix Kabila amoni kazwi biso na piège Kabila demande ministère ya justice. Kabila demande ministère affaires étrangères. Kabila demande ministère intérieur. Kabila demande finance, c'est-à-dire na ba portefeuille. C'est-à-dire soki totikeli ye ba ministère wana c'est que biso toza wana tokomi oyo babengi il règne mais il ne gouverne pas. Et le président Fatshi est un combattant. Alobaki niet. Alobi niet. Et le FCC akomi oyo babengi blocage ya république na ntina ete makambo ewumela to consommer oyo babengi temps après peuple aya ko sanctionner biso na 2023. Tant que gardien du temple, j'ai constaté ça. Nalobi non, nous devons débloquer la République parce que la République n'appartient pas à Fatshi. La République nous appartient tous. Na lansaki marche mpo na oyo babengi lundi le 22. À part ça, ba pot de banane eza ebele oyo bazotiela le président de la République Félix oyo peuple congolais avota. Ba pot de banane eza même na cabinet ya président. Il y a des mafieux oyo dans un avenir proche na kodévoile bakombo na bango. Bomoni eloko baye nango na Kinshasa ya ba saut de mouton eza ba marché oyo bato ya cabinet ya président. Basali na société moko oyo ekoki jamais korea, eza meme na personnel te oyo ekosala mosala wana mbala moko. Toza deja so na 2 mois, c'est pour créer ba embouteillage na ville ya Kinshasa. Embouteillage egal bato batambola makolo mpo bato bafingaka président nzela nzela. C'est pour cela lelo président azokende déjà kosala visite, parce que ye aza oyo babengaka lent, donc balobi aza lent na ba réaction, mais quand il réagit, il réagit. Constat wana esalami ya biloko oyo basali, à part ba biloko nazo dénoncer na niveau ya bakatanga oyo bazobengana bato, bazobengana ba village mobimba, bazobengana bato na bamine mpo bacréer mécontentement, bato bakanisa balobaki na Égypte bazalaki bien. À ce moment, à part les gardiens du temple de la démocratie, nakomi oyo babengaka la bouche de doléance, c'est-à-dire yo moto oza na makambo oyo ozomona balingi basala yo injustice, okoki kobenga ngai, parce que Dieu nous a donné quand même un don ya komeka koloba. La marche oyo na préconisé mpo na oyo babengi lundi le 22 eza marche ya déblocage en république. Eza marche oyo eza na motif ya kolever déjà voix que nous ne voulons plus voir les figures anciennes, les figures des dinosaures dans le gouvernement Fatshi. Bamiyibi wana nyonso. C'est ça le motif à marche. Na marche oyo na préconisé mpo na nini? Ezali mpo na koloba que nous ne voulons pas les gens à problème comme les Tambwe Mwamba, les Boshab, baoyo baza na baplainte na bajustice internationale, tomona bango na tête ya institution comme Sénat. Mais c'est Kabila avec sa bande là, bazosala oyo babengi fanatique, bazosala oyo babengi chantage. Mais Kabila avec sa bande bazosala oyo babengi chantage na président. Soki oboyi, biso toza na parlement na Sénat, tokosala boye. Yango nde tellement que Sénat, parlement eza pas même 1% ya peuple congolais. Tant que gardien du temple, nakendaki sikoyo epa oyo baza majoritaire, peuple congolais, mpo tobima na nzela, toyebisa bango ke peuple congolais alali te. Mais il y a un problème. Kabila, dans sa planification, je tiens le monde à témoin, Kabila a miné l'UDPS. À l'UDPS, à cet instant, il y a déjà balati oyo babengi poso ya meme, mais na kati baza batigre, baza balion. C'est-à-dire eza na bato na kati ya UDPS oyo baza déjà bato ya FCC, mais baza na UDPS, bakomi kolinga kokanga parti en otage, tellement bango baza na signature. C'est-à-dire na signature wana, c'est que bazolinga baétouffe UDPS, bakomisa UDPS oyo babengi Palu, ndenge Palu PPRD elongola ye minu nyonso na monoko. Mais nazoloba ke eza rêve, car l'UDPS, c'est pas comme Palu. Gizenga disait tout, bato tu bazongisa mene. À l'UDPS, toza na oyo babengi pyramide renversée. UDPS viva! Balingi batransforme UDPS, bazwi basali oyo bakomi kobenga intimidation epa baprésident baparlement debout, ke bokozwa misala, il faut boloba boye. E na parti na minute oyo, tokomi na deux sortes ya bacombattant. Tokomi na bacombattant ya bacadre, bacombattant oyo bazolinga bazala oyo babengi baenfant ba flatteur vis-à-vis ya bacadre mpo bazwa misala. Tokomi mpe na bacombattant ya UDPS. Donc na moment oyo le parti ezokende ndenge wana, il y a des gens oyo bazoloba na munoko Fatshi président, mais na se ya motema bazotia ye ba piège na ntina ete Fatshi a échoué mpo na butu basi basalaki ba contrat na Kabila. Donc nous avons au parti na moment oyo tooloba des sous-marins. Je suis en train de dénoncer ça. Un rapport na makambo etali marche ya le 22 marche wana, bato balobi yo oza nani okobenga marche? Mais constitution na article 26 elobi tout citoyen congolais aza na makoki ya koinformer l'autorité ba encadrer. C'est ce que j'avais fait. Amenez-moi la lettre, s'il vous plaît. C'est parti dans le sac. J'ai informé na informaki baautorité ya ville que marche ekozala ba encadré et je serai accompagné par des milliers de gens oyo bazolinga ke Congo ya avancé. Et la marche en question oyo na informaki baautorité, les gens oyo basali mariage na FCC, mariage oyo nazobenga mariage ya ekomba, mariage stérile, mariage blocage ya république, mariage ya Angelu na Mosantu, ces gens-là ont commencé à dire que je suis rien pour organiser une marche dans cette république. Bakomi kointoxiquer opinion ke nazwi oyo babengi mbongo ya FCC. C'est pour cela je prends l'opinion en témoin: la marche prévue pour lundi le 22, na poussé yango na oyo babengi une date ultérieure, na ntina ke natala baoyo baza na oyo babengi monopole ya signature na UDPS baorganiser marche mpo na kopesa poiti oyo, mpo na kopesa Fatshi oyo babengi équilibre politique, baorganiser marche dans un bref délai. Donc la marche oyo ezalaki prévu mpona la marche oyo ezalaki prévu mpona le 22, na stoppé yango, vu aussi que je n'ai pas eu les moyens. Les gens ont accepté option ya marche, bato balingaki ke nasala marche, mais les gens ne m'ont pas soutenu na idée ke bandimi na théorie, mais na pratique on devait faire oyo babengi marche moko monstre oyo ekokaki kozwa partout na Congo. Il fallait ke batracts ezala, babanderole. Yango nde nalobi napusi yango dans quelques jours, mais natikeli baautorité ya UDPS, baautorité na ngai ya parti bal bakoka koorganiser dans un bref délai manifestation mpo na koboya babilongi ya kala, mpo na kotelemela bato wana nyonso. Na yango message na ngai ya lelo na ngai nayebisa na presse: marche oyo tozolinga tosala ezali oyo babengi voie d'expression. Toyaka na UDPS oyo mpo na bato te, toyaka mpo na idéal. Beaucoup de combattants bakomi mpona mpo badefandaka bato, c'est ce qui tue le parti. Mpe na minute oyo beaucoup de combattants bayebi ke chômage, Kabila atikaki yango oyo babengi monnaie courante, bakomi kosala oyo babengi trafic d'influence na idée ke pesanga CV, tia foto na yo, pesanga 4 $, okozwa mosala. J'ai de dénoncer ça. Nazoyebisa bacombattant bazala éveillé. Mosala ekoya na logique des choses selon ndenge nasolola na président. La marche d'aujourd'hui oyo ya lundi eza reporté. Je vois, je suis en train ya kotikela bakonzi ya UDPS mpo tokomi koluka kowela eloko moko boye. Natikeli bango bale na ka na bango bakoka kodéfendre Fatshi na oyo babengi équilibre politique. Et à part ça, natondi bino botondi na ndenge borépondre bo et j'attends vos questions. Merci. La question na bino, une série de cinq. Beaucoup. Eloko oyo okokanisa ke nazobomba, on a commandité bacombattant ba ya bato, mpo toza de sorte ya bacombattant, bacombattant ya UDPS na bacombattant ya bacadre oyo bakenda kolia bafufu ya malili na basalon ya bacadre, basankara ya bacadre. Bacommandité bango mpo baakize nga ke ndenge naza boye, naolinga nasala marche wana, nazwi mbongo ya FCC. Quand on veut noyer son chien, on l'accuse de rage. L'heure nazwaki natomboli politique ya président oyo eza ya réconciliation nationale, po cheval de bataille ya Fatshi eyalaka réconciliation nationale. Nalobi: Fayulu, l'échec n'est pas le dernier mot de Dieu, c'est-à-dire même en 2050 okokomaka président. Quand je dis ça, on m'a accusé de Lamuka. Aujourd'hui, quand je lance une manifestation mpona kopesa équilibre politique na président, tellement que toza minoritaire na niveau ya bainstitution, tellement que na ndenge Kabila atrichaki, on vient de m'accuser ke ndenge eza wana nazwi mbongo ya FCC. Yango nde natie bato devant un fait accompli, c'est-à-dire FCC so bapesaki nga mbongo mpo nasala action moko boye, na annuler action yango, FCC esenganga mbongo nango. Nasengi bato oyo tu balobi ke ngai nazwi mbongo ya Kabila, balakisa ata preuve yango, place oyo ngai nazwi mbongo. Ce combat de l'UDPS ne nous a pas permis ya kokende oluka même bamisala epa bachinois, ne nous a pas permis même ya kokende oluka ta. Soki okeka, baloba oza moto ya UDPS. Tozovivre na oyo babengi badifficulté énorme. Na annuler marche na idée natala baoyo bazoloba ke baza capable ya kosala, soki bakosala yango, parce que ekomi oyo babengi, c'est pour éviter encore tozonga na oyo eyalaki conflit. Fils Mokoko libanda, bamisusu na kati bakomi kofinga nga, me taxe de tout. C'est pour cela na annulé, mpo namona ce qu'ils vont faire. C'est ça oyo nako répondre. Moi, c'est Jean-Pierre Yuka, présentateur de l'émission École de la politique, RDC Liberté. Supposons la marche de président, bandeko ya Lamuka mpe balobi baya participer na marche. Est-ce que ils ont accepté ou bien? La marche est une marche citoyenne. La marche est une marche citoyenne. Option politique à la Mouké, à la soulèvement, atteinte à la sûreté de l'État, coup d'État. C'est-à-dire, marche oyo ya biso tozosala eza marche républicaine, eza différent. Toza na même option te. Bango baza nde na butu, biso toza na lumière. Nazomona te ke lumière na butu ekosangana. C'est-à-dire place na bango na marche wana eza te, mpo bango balingaka babuka, bapanza, bapiller, même babeta bato machette. Biso toza ba non violent. C'était une marche citoyenne pacifique. Bango baza na option ya soulèvement, ya kokweyisa bainstitution ya république. Toza différent. Nakolancer jamais baautorité ya parti défi, c'est-à-dire natikeli bango baresponsabilité oyo bango bazoloba eza kaka ya bango, c'est-à-dire, mais dans un délai, dans un bref délai, so bavandi na babureau climatisé, moi je vais sortir comme gardien du temple, je vais lancer un mot d'ordre. Ça, c'est un point. Question na mosusu oyo otuningi eza nini? UDPS ekotikala jamais. UDPS eza en deux te. UDPS eza indivisible, eza moko. Mais na kati ya UDPS ezali na oyo babengi une certaine manipulation, une certaine manipulation ya bacombattant, parce que bayebi ke bacombattant baza na besoin ya boulot. Bato moko baza na basignature, bakomi kolinga kointimider bacombattant. Ok, bazoyeba ke mpo nazwa CV na yo, il faut se comporter boye, il faut betela nga maboko, il faut komisa nga Nzambe. Ok, bacombattant nde baza wana, baza kuna besoin ya kopesa CV te. Bacombattant, CV na bango eza oyo babengi bagaz. bapine na bambango oyo bakima na kati ya Congo. Eza CV na bango. Bakomi kozwa bango na etat ya faiblesse à travers quelques batu, quelques présidents parlement debout oyo déjà bazwi bango en otage. C'est ce que je suis en train de dire. Question non mosusu ezali. Ce n'est pas au président Félix de faire quelque chose. C'est à nous la base de faire quelque chose. La base doit faire pression. La base va, il faut, c'est la base quand la base, le FCC a, a peur de la base. Si le FCC maintenant commence à amener de l'argent na kati ya UDPS pour ba manipuler quelques cadres ya UDPS ba étouffer ba action de la rue, c'est le FCC. C'est le FCC. Balingi ke UDPS ekoma palu. Mission ya FCC yango wana. Bato babenga à travers le monde, bato ebele bazobanga, bazobangela même vie na nga. Na idée ke makambo nga nazoloba bazomona yango c'est trop dangereux par rapport ndenge bato bamonaka Kabila aza danger, or ke nga namonaka Kabila asa koma mbwa kopal. C'est le FCC. Mais nazoloba na bato ya FCC tout simplement bayeba ke oyo bazo rêver wana etika kosalama te. Soki tomoni gouvernement mona ba bilongi ya ba miyibi, gouvernement wana ekozala mal à l'aise na mboka oyo. Bon, je ne sais pas, alliance nini oyo président asala na bango, balakisa biso note yango alliance. Alliance wana eza constitutionnel te. Alliance wana eza eza oyo babengi constitutionnel te. Alliance tomona na Brazzaville PCT na IPADES basala alliance, mais l'heure Lisuba abimisi gouvernement apesi PCT oyo babengi ministère ya culture, apesi bango ministère ya environnement na ya sport. Information ebima na 12h, 12h30 PCT réagir elobi ke eboyi coalition. Mais FCC makambo basali, qui est le chef de la coalition FCC Cash? C'est celui qui est en exercice, c'est Fatih. Mais bango bazo bazo on est en coalition, mais Hermo bazo benda na bazo makambo na bango ya FCC comme coalition. S'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est pas, vous n'avez pas le monopole des questions. Le gouvernement en question, le gouvernement en question, la coalition en question entre FCC na kotalaka Sénat, place na biso eza wapi? Ce sont des gourmands, ba démontrer yango même na bana na bango mo babaati. Eza coalition mo personnellement dans la marche oyo ekoya dans un avenir proche, tokosenga abolition nango. Mpo na ngai coalition wana ça met les Congolais mal à l'aise. Ça met tout Congolais mal à l'aise. Na Top Congo alobi te makambo ekosala gouvernement ewumela lelo na République démocratique du Congo, na Belgique mpe esalemaka bongo, kasi ya kobosanake na Belgique ezali pays moko bien organisé. Maloba ya mboka. Bon, je ne réponds pas na oyo Kabuya alobaki, mais na oyebi biso tout simplement l'heure ozolobaki, l'heure nazobenga bato na marche, nazobundisa oyo babengi gouvernement, eza parce que toviva na badictature ebele, eh? Yango nde toomona marche eza neti bitumba. Non, marche eza oyo babengi mungongo, eza parmi oyo babengi bavoie d'expression. Nautaki koloba ngwana. Donc réponse par rapport na marche, eza oyo babengi canal oyo les sans voix peuvent s'exprimer. Mpo na parlement biso tokotaka te, mais à travers bamarche tokoki kos'exprimer. Makambo oyo mosusu otuni eza question sur Kabila partenaire. Kabila partenaire. Fatih alaki na bonne foi, tokoka kosala neti na bakenya bamonaka un ancien président, tosala neti na bagana, mais Kabila alakisi nde mauvaise foi. Nakobengo partenaire lelo, mais so namoni ke ezosimba te. Bible eloba ke bato mibale so baotambola na nzela, so esimba te, ifo bakabwana. Wana eza Bible. Soki tokomi kolinga kosala mutu makasi tokomiboma. Kabila alakisi ke ye aza ne partenaire na biso te. Il faut to prendre acte nango. To abolir makambo wana etali FCC cash. Question na mosusu ezalaki nini? Fils Mukoko, il paraît que président de la République akolinga kobimisa gouvernement te parce que mwasi oyo akobloke signature na ye pour que ba PDG babanda mosala aza na kati ya liste oyo Kabila apesi pour que arécompense na ndenge abloke Fatshi. Eza ya solo? Makambo ya mwasi wana, mwasi wana aza eloko te. Omoni mwasi wana parce que marche oyo na lansaki le 22 ezalaki na ba multiforme, c'est-à-dire marche wana elingaki ekotisa na mwasi wana dedans. C'est pour cela je regrette fort que bato bakomprenaka te makambo ya politiki ndenge ekendaka. Président azobloke gouvernement te, c'est Kabila qui veut avoir baposte oyo mpo aya soki azwi ministre ya justice aza na sénat asala coup d'état constitutionnel. Kabila nde azolinga ke azwa baposte ya minene ya intérieur mpo amaîtrise basoda, abanda kosala babiloko bazosala bakote ya baeste kuna. Blocage ya Congo eza mese Kabila. Kabila aza sous partenaire na biso te. C'est un président honoraire oyo olia vanda na ye alingi nde sikoyo asuka na boloko. Aza président, aza partenaire na biso te, eloko te. Donc toko sacrifier parti mobimba likolo ya vice-président ya Assemblée nationale. Donc to sacrifier parti mobimba likolo ya poste ya Jean-Marc Kabund. Coalition égale toi tu perds, moi aussi je perds. Ozwi gouverneur, nga nazwi vice, nga nazwi gouverneur, yo ozwi vice. Eloko nini to gagner? Pourquoi le nous pourquoi ba combattants ba komi ba, ba fanatique? Eloko nini biso to gagner na makambo wana? Kabila c'est un gourmand politique. Bakaya Babahati c'est un gourmand politique. Coalition wana vraiment Meme Nzambe na lola alingaka yango te. Okotanga makambo ya ba Bosco, tanga pe ba crime économique. Kabila ndenge aza na kotanga ye te, Kabila égale le mal. Kabila égale Satan. Pe nazoyebisa bato baolanda ba émission, ne m'appelez pas pour m'intimider, me demander ma sécurité. Est-ce que oza na sécurité? Wow. Wana bolinga bokotisanga kobanga. Je suis prêt pour la mort pour mon pays. Ça, je l'ai dit. Si tu veux m'appeler pour me dire que oza na sécurité, ça, olingi ovacciner nga kobanga. Je n'ai pas peur de Kabila. C'est pour cela que je marche en ville, naza très tranquille. Si vous avez peur, gardez votre peur chez vous. Kabila, c'est le mal du Congo. Nous devons nous débarrasser ya mal wana. Je trouverai mal soki CPI ye po ezwa Kabila, président Fatshi alobaki batika ye. Non, non. Il faut livrer ye. Eza mpona kosoutenir idée oyo président azoboya bilongi wana ya kala ya bachoko wana, bilongi ya badinosaure miyibi. Marche objectif na yango wana. Je ne comprends pas pourquoi les gens, les autres gens, ils ont commencé à combattre la marche dans les réseaux sociaux. Natiki ta na tango. Natiki ta na tango nde Tshisekedi abanda koloba laisser le temps au temps. Natala s'ils vont faire quelque chose. Je na conclure lelo boye. Malheur na ba combattants UDPS partout dans le monde oyo bazozela ke il faut bapesa bango mot d'ordre. Soki tozelaki mot d'ordre, Mais tokenda palais du peuple te, mais lelo bafingela président Félix ata mama na ye. Mais totelemaki sans mot d'ordre. Depuis bato baza na signature bakotaki bureau basala memorandum, bawumela lokola bazokoma livre d'or ya Gizenga. Tomonaki trop c'est trop, tolobi tomonana lobi na ntongo na palais du peuple. Lelo barespecta président. Malheur na peuple oyo akozelaka mot d'ordre mpo atrouve solution na makambo oyo ya ye. Malheur na peuple oyo akokontinue akozala subordonné, azelaka mot d'ordre. Nalobi boye, vu que je n'ai pas les moyens, en attendant que nazwa ba moyens, natikeli bakonzi ya UDPS tant bakoka kosala action politique oyo ya kosoutenir président. Soki basali yango te, dans un bref délai, je vais donner un mot d'ordre oyo ekokanga Congo nyonso. Nasali trêve politique, j'ai dit et je vous remercie. Bonjour et bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com. Très cher internaute, tolingaka bino mingi, kande bino mpe bolingaka biso ya trop, bolela biso ya grave. En tout cas, kande bozomona, toza lelo na conférence de presse ya Fils Mukoko, nde tomesana toujours kozwa toyoka baidées na ye, surtout maye batali mboka. So bolingi boyeba vraiment, totalaka bato baza na mosika, so balingi bayeba makambo ezoleka mingi na mboka, balandaka plus Fils Mukoko. Nde lelo asalaki point de presse. Biso Cleboa tozangaki te, tozalaki sur place. Baimage kala mingi te kozala balancé sur cleboa.com. Merci à de la nation, merci à Pichu Mangaya, merci na bato nyonso basabona na Cleboa et merci surtout à Jolili Atala en chair et à sans oublier celui qu'on appelle Francis Wala Wala, le caméraman le plus élancé. En tout cas, restez branchés, branchés, à suivre.